Aza pe jeune fille. Nayebi ko abimeli te. Nayebi eloko babenganela ye te. Bebe, pardon. Akende kaka. Akende kaka kote mosusu parce que yo oza le bon samaritain te. Nga na osepela azonga ndenge amesana na vie ya kishege na ye. Ekosala bien. Mais tu ne vois pas que nous normal. Tu me tournes le dos pourquoi Hein Je écoute. Yoka. Yoka non. Yoka non. Yoka. Nazoyoka bébé. Nazoyoka yo. Nazoyoka très bien. Je la laisse rester avec nous ici. Au repère de l'autre côté. J'ai une conviction. J'ai une conviction. Ekosimba te papa. Ana ndako te. Ana ndako te. Bisika nyonso oyo awuti oyo babenganelaki ye aluka solution na bongo famille na soki eh, papa oyo soki papa mobokoli oyo abala mama na ye abengani alinga viole ye mpo naki na famille ya mama ya bango te mpo naki na famille ya tata oyo aboti ye te. Tu as pas compris que non alobi awa maman na ye abesala via balabala maman na ye abimisi na libanda toi tu ne peux pas récupérer une personne comme ça. Te nga na ozwa ye te aza jeune fille oyo otyelanga nani na ndako Etat d'âme na ye nayebi te. Position na ye nayebi te. Siko nga na ondima ngo ndenge. Ah papa tika ko? Tika. Oh, te. Bon yoka. Mm. Kita kita. Na yoki yo chérie. Papa, akende na ngai kasi. Kende, kende mama, awa toyambi yo te. Oza soin, oza le bienvenu awa te. Papa, tika kende. Ya, ya, viens, viens, viens. Te mwa mwasi oyo. Viens, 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 viens. Papa, peut-être ambiance na bino famille. Non, non, non. Viens, non, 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 non. Attends, non, ne pleure pas. Maman, ah, tokufeli te nini otya libabe ya liso ya libebe awa. Écoute chérie, tu sais l'heure à laquelle nous sommes Hein T'as la heure. Bon, t'as poussé bouton point. Mais t'as la heure. D'accord ah, Tu dis quoi T'as la heure maintenant. Azonga kaka kuta wuti papa. Non, non. Azonga balokota bongo te. Non, pesa ye accordé kasi alala. Boswana kindoki. Non, accordé alala awa comme ça demain il va, il va partir. D'accord C'est compris Hein Mais tu ne parles pas. Loba na nga Alala na bana na bana na nga te, alala na chambre ba visiter. Mais non, il y a il y a il y a Na bana na te. Alkende na annexe wana. Non Dans l'autre chambre qui est ici à l'intérieur, dans le couloir. Ok. Hein Nasepe na nga nde te. Alala na mina na esengo. Non, non, c'est pas comme ça. Allez, comment il fait ça Soki Ne parle. Jérém. Jérém. Oui, chérie. Pourquoi Toujours les cibles alors tu continues alors. Nandimi alala ti. Réponse à ma nandimi alala ti. Kosoka maman te hein. Kosoka maman te. Lelo kaka. Tu dois t'arranger. Lakisa ye nini? Lakisa ye nini? Sa demi mpe ezali asokola. Non, vas-y, c'est ta maman. Il faut pas avoir peur. Eza kaka mpona lelo, lobi okei. Je l'aime. Maman. Azalaka na orphelinat te. Yaka. Bino nde boya place nga naza nga nakoya place bino boza te. Bebisi yaka bino. Yaya oyo asimbi quartier suka ti suka yaka be. Yaka oyoka eloko babengi yo mpo ozongi na yo. Yaka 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 leki na nga yaka. Na leki na yo te na oya mpe wana te soki aposa na ngai moto oya a pe place ngai na te. Na regrette soki oboyi ngai yano na kati ya quartier yaya asimbi quartier baleki na ngai nyonso boza na quartier boza baleki na ngai so nabengi yo mabe eza wapi. Kozala donner efutaka te. Yaya lifuati. Mpona bolamu na yo bebishi bazoloba mpona bolamu na yo kati Yo kati ya kabila ko tina atina nga likambo eza nango ya tina te nga naya tokoma yo moko likambo eza poso nayoki likambo bien te toyeba na nga na bino eh bela oui oui bobenga Nabengisili yo mpo natuna na nga kaka. Nayoki ke leki na yo aza na sida. Epesi pasi. Epesi pasi. Mwana moke mwa jango wapi? Ajango. Azalaka mwana Naninga moko ye na coupe. Ye na mbali, na mbali, eh, mbali so babenga so, Christian so. Mwana. Yo. Yo soki kabelo soit disant so ya ya quartier. Mwana ya yo na famille na ye mwana ba ba oyo etiza bango. Nakuna ya Na quartier, famille na ngai te. nayebi aza Soki oyoki leki na ngai tata sida bima na mobali na yo. To bima na tata na yo. Na Kabimaki na yo yo ozala lesbienne. Na nagangi na nko osala sala. Yango mpe bakoma Keba. basida, omoni bakoma Keba. Otutuka elongi na age na yo obalaka te. Okontrolaka makambo ya quartier. Kende, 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 mpona kobeta yo. Obetaka eloko osala eloko te. Kende, kende. Baby, je m'en vais. Nyonso bala, komi na sida, kende na se yango. Baby, shamani. Okay. Akei deja, bakomi na sida. Akei. Basala kindu. Eh. Papoli botiki ake pwani. So baby, shataka na na mpete na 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 kabelo. Ya na So otinda baby, moto abeta yo ozalaki wapi? Akembe. Abanga na zaka. Tika. Otinda moto abeta yo ozalaki wapi? Abanga na zaka wapi? Ozalaki Yo ya wapi? fatigue oyo ko bubu. Eza nini? Ouais, non, mais pas sikoyo. okutana succès kasongo ah bon ouais c'est bon c'est bon naleli naleli yaya naleli vraiment oui na obengo ba air mort merci Vija ça va Fija Oui. Fiana Zeb mwana Ati osala wenze. Oh. Ake osala wenze Hein? ake osala wenze oyebisa nini Oh. Yo oza na problème na ye. non nga napusa na ye mpe natinda ye kozelanga biloko vie nanga jojo ngo natindeli Mais mama katindi ati osala wenze, oyebi ke bainvita papa baoya awa lelo. oyeba atindi ye entre temps nga nayebi depuis le noki tufa ke tozelanga babiloko wana Na bitinda na yo, na ya papa, ni eza important. tinda nanga eza important mpo ngambo natindaki moto ya liboso Ay, sikoyo ake na bitinda ya papa. Oh. Loba mama mosusu, yo kuna mama mosusu, okoko te miso. nga natia ye miso Bongo sikoyo okoti obimi. Aza, okoti obimi, aza. tala bien te bebe buchu Te yo na yo otipa te. Yo moto nyonso. te Otiaka miso. nakotia chemin no motu aye nakotia miso te ano salite apropre te présence neno na ndako ebebisela image ya ndako Mozo tinde quand même. Non, Ozo tourner heure nyonso. Kolenga kutu importance papa na moto ye ayaka na ye. importance na ye awa eza fo totindaka ye donc nde ake bitinda papa yanga ake te ana problème na poko Eh, oh mais je te dis ko. mosala yango wana fasala bon mais Ruja yo mpe quelque part naosala remarque olie yo okende wenze otikeli ye Eh, bapeka eza mwa mosala te. akuseki nga lelo na olia te mpo biloko yo olamaka na olia E wana Elle est très okolia sale. na restaurant. nga lelo na olia te Kei na restaurant oyo eza te bapaya bainvita papa bazoya awa oncle Alain alime mongala. Oya awa. Bauti Bruxelles? oyisa bango na déplace Eh. défendre nga la boyo tyo ba deuxième ezalaki ntango na Eh, ye so chéri aye na oyebisa ye chéri chéri na aluki yo makasi. nani omoni ya Kende pardon nalingi na makambo. Nalingi te. te Eh, fiancé, papa ayelaki yo nde proposante. Oseka. Mama ata toza ta misato 4 5 ka biso mibale opesinga motema mpasi leki na ngai nayebi te so adobomba ngai ya naoke ya bebiche nayebi mibali te nayebi te folo bombela ata mama kobombela ngai te nabombela yo nga nayebi mibali te oza sur baby eza ya solo. chérie, peu importe le, le programme, peu importe le problème, je suis avec toi. Rétivé, sans toi, je ne peux pas vivre aucune seconde, ma chérie. Moi, je vais t'épouser, ma belle. À tout ça, c'est la Rétivé. C'est la promesse que je t'avais promis. Et je dois réaliser. Regarde-moi dans les yeux, ma belle. Regarde-moi. Ne pleure pas. Christian nalinga komela koti kokufa te Christian pardon s'il te plaît Christian nakobala toza mwana bato oza innocent Arrête de me blesser. Tu connais pas bon ozosukisa ngai etili. Christian esimba te. Arrête. Soki ezalaki ngai na biso na boyo, c'est autre chose. Christian kokufa ya maladi onga naza yango te Christian doit protéger yo. Oza innocent Christian asala vie na yo. Oyebi place ozalaki ozalaki nyonso mpona nga chéri. Nalingaki yo makasi Christian. Ma belle. Oza lumière na ngai. Oza soleil na ngai. À chaque fois lorsque je te vois, je me sens tout, tout ça devient normal ma chérie. Soki ozebisaka boye ngai lokola ozokunda ngai avant. C'est la protéger yo. Protection na yo eza soki oza pembeni na ngai. Nagardaki kimoseka na ngai mpona nerve na ngai. Christian. Mama. Yo lisusu awa. Mama. Yo lisusu awa. Mama. Kende komibatela. Mama. Nakokoka te saritvi mama. Christian, kende komibatela. Tikela nga ritvi. Akufa na kunda ye. Ritvi kaka bongo. Non. C'est la promesse que je fais. Non, Christian. Mama, c'est la promesse nasala ye. Jamais ata bopekisi nga mama na kokotika ye te. Ba parents na yo. Ma chérie. Non, Christian. Tikala tika afanda. Mama. Continue vie na yo. Mwana nga mpe alingi lisusu te. Azobatela yo Christian. Pardon s'il te plaît. Azobatela yo. Mama. Okamasi mosusu. Protection ya makasi eza so aza pembeni na ngai. Oh, non. Rétivi. Non Christian, non. Yebisa mama que tu m'aimes ma chérie. Non. Yebisa mama ko abandonner ngai te ma chérie s'il te plaît. Rétivi, koloba boye te ozobandone nyonso ozobandone nyonso Rétivi pourquoi s'il te plaît koloba boye te s'il te plaît mama Rétivi ma chérie mama nakokomi mpenza Rétivi te ozobaba Rétivi batela vie na yo Christian. Avant yo kufa nga nakomiboma. Non Christian, Christian komiboma te Christian non. Christian, oyebi combien onalinga ona vie na ngai. Christian oza innocent. So na osala yango eza mpona vie na yo Christian. Christian olingi okufa elongo mona nga na maladi yo Christian. Christian eza mpona protéger yo sante na yo. Regarde-moi dans les yeux. Regarde-moi dans les yeux. Tu vas me dire la vérité. Yebisa ngai. soki oyebisi nga kaka keno christian alingako te na disparaître christian alingako mais eza mpona sante na malade okokoba lisusu te je vais rester avec toi te peu importe les problèmes Ritvi je vais rester avec toi Ritvi ma chérie Ritvi chérie Ritvi Ritvi Naye na profite na occasion nasenga bino permission comme papa aza te naye nasenga ba mama nalinga nakota boxe nakoma boxer kasi parce que na mobali ngambo naza awa ngambo naza awa sauf problème ya arrive nga na odefendre bino. Yango na préféré mafula koma boxer. Quoi, cas de problème. Taki na mobali na défendre. Surtout leki na ngo na problématique ya makasi. Donc faut na aza na ya moko boye, aza sûr na ye. Aya mama. Makasi ngo mozwi yango. Mais makasi na mobali te. Na ba buchu a kuto bunda na rara physique ya pamba tango koka osala. Na bien boya. Yango nina profiter na ça. Mama. Ke na obanda boxe. Yango esepelisi mama te pe. Mama. Mama mwana alinga kota boxe, akoma boxer ya fani. Eh, tokomika mosusu nga nakota na ngai. Eh. Maman, il y a un problème. Je veux savoir là où on met la bouche, non Bonjour. Quand on dit c'est ma papa, on est tout en ligne. Apparition, c'est pas normal ça. Bonjour. Bonjour. Papa bowuti wapi? Bon non, euh, namonaki mimi aza na bilamba te. Mhm. Telefone. Yango nabaki hmm. tokende ye tolukele banini bilamba. Yango tolukele bilamba. Oui, ça va, tolukele bilamba. Oh papa na ngai, vrai Jean, sali bango kotanga. Hey, sala na wa. Pourquoi? Papa, tala, eh, nayebi nayebi te soki komona soki mimi soki nani olobaki. Vanda na wana. Oye sikoyo ti. Olingi okota na chambre mpo na nini? Banda mokolo nini okoma okipe mama ndako? Elko. Docteur Elko. Lelo akomi le bon samaritain oyo azotambola na mwana moko soki mpe alokotaki azwelaki wapi aye nde na sachet mwana nde asimbele telefone. Banda mokolo nini oyo ye mpe akoma osimbelo telefone? Couple na nzela? Qu'est-ce que tu veux insinuer Oh papa, nyonso oyo oko comprendre. Nzambe. Tomoni mimi te nazoyeba te place nini nakotelekela so mwana mayele esili ngai natamboli nakoti ti nakomi ti epai ya bato te grace blanchard mimi aza te nakomi ngai wana epai ya baaminata kolisi ndongo mimi aza te nazoyeba te soki mpe liwa esi ezwi ye nzambe alotisa ngai ata na ndoto namonaka mwana na ngai si akufi namonaka mimi na ngai si akufi mimi aza na bomoi te lomoso natamboli naluki nazoyeba sote nasala nini via ezala mbala no ya suka nayoka yo obimaki na ndako oyo okenda koluka mimi nzela mpo bima nzela na yo ezali kokende koteka point barre mpo na raison nini nalingi lisusu koyoka nkombo ya mimi na ndako ngai navandi kimia mwana na ngai esika aza nayebi te navandi kimia nameli mai mpe ekiti na, na gorge na ngai Mais tozolia te tozolia te yo yo moto okenda koteka mpo biso tolia ozokenda koteka te tokolia nini yo oza no na apeti mwana aza libanda esika aza yebani te yango ntango wana badeséquilibre makolo ezolenga ngai likolo ya nzala mimi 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 nga mokolo na meka lisusu kobima mpo na makambo ya mimi okomona nga nakende koluka mwana na nga te nayebisi yo nayebisi yo soki omeki na yo na ye na balabala po emonani yango clair edo motu kutu aveugle awa aza te yo lelo okomi obima na mademoi soki madame mpo na kobenge madame. Botambwele couple, bobimi na okesombele bilamba. Mokolo nini osombela Frija bilamba? Mokolo nini so bima na Frija ke Frija ma fille, ma fille Nick, tobima na ye, nasombela ata eloko na boutique. Mokolo nini eh? Banda mokolo nini? Ebandi ndenge nini? Yo. De yo oyaki pele obebisa libala na nga. Nga mosi olaki nga te. Mais elle a dit ça? Elle a dit ça? Qu'est-ce qu'elle a dit? Ayebi soki kana oyebisa libala na yo. Elle a dit ça? Oh mais soki omona na misu na nga. Etona omona eyaka ndenge nini? Ezalaka ndenge nini? Bango baya kobebisa mabala bato bazala ndeni. Nga olaki nga. Te loin de bango kutu loin de là kutu te. Oh loin de là. Loin de là. Loin de là. Ah. Asala eloko te. Maki na bi tosombi ne bilamba. Osombi ne bilamba. Opesa nga mbongo te mpo naki esombele. Mpo opesa nga mbongo te ngai nde mwasi. Ngai nde ministre ya ndako ngai nao dirige ndako. Ngai nde na droit kosombela eloko bilamba. Faut pas crier. Soki ozobanga nini? Nazoganga parce que abimi na mobali na nga aza na droit te. Mobali na nga aza intouchable nalingi mwasi mosusu te. Obima na frija mwana na yo te, okobima mpe na ye te. Mpona ogangela nini? Na oganga ngo naomona na misu. Mpo yo moto oluki yango. Soki obimeli na ye te na nga naganga te. Nazogangela yo te mais nazoganga parce que nasepeli te. Nazogangela yo te nazoganga te parce que nasepeli na eloko te. Yo mimi yango obebisa libala na ngai. Ah, tu t'avais donné l'argent, tu allais faire ça. Na nga asombela ye. Na nga asombela ye parce que nga na droit wana. Eh, Akende wapi? Ay fanda kuna. Fanda kuna oyoka bien. Tala yo, wana beza simbo na nzoto lelo. Tanso bana wana na simba bango na nzoto te. Yo na moni sikoyo oza na posa na simbo na nzoto. Nani azoke ngai na mokolo ndako. Chérie, pardon. Avanda wana ayoka bien ke alingaka na ngai yo te. Oki. Olinga ye ndenge nini? Parce que soki apesi yo mbongo, osombele bilamba. Na ngai nasomba, na ngai natinda ata vrija. Na ngai natinda ata vrija parce que aza moninga ya mwasi. D'abord, tel que ngai naza na se, yo ozomata. sikoyo yo na je comprends que yo ko mobali nga na ko mwasi c'est ça jamais jamais na otikala ko changer ah, naza mwasi nazaka mwasi mais ye nde ye ayaka mpona jour moko nazotala ye azofanda kaka azonga tie komi na niveau ke ozwi ye okoti na boutique d'abime nga kota pas ça fait combien de temps Pourquoi Elko Elko Oui, même tu me donnes l'argent. Nga moko so sala nga te. Madame tour nga na nazo mema na boutique. Nga na nazo pona na sala choix elamba kolata. Yo. Hey! Hey! Elko. Mwana nazonga, longwa na maboko na yo, osimbe kutu te. Yo, longwa. Obike basombela bilamba kobima mpe na ndako na nga. E tozosombele bilamba soki mpe yo kobima kenda ye. Bien. Zwa yo. Ya kanisa yo ndayo besa libala na ngai. Mais nga linga na nga na yo te. Na linga moto asimba yo te. Comportement parce que nalingi yo. Toyoka te mpo na ye. Mpo na Mimi. Ye moto alinga créer yango parce que bandaka tozalaka bien. Mimi moto alinga créer comportement. Ah. Naboyi yango, naboyi yango, naboyi yango. Ok, mpo olinga yango te, zwa Mimi, bimisa ye na ndako. Laisse la rester ici. Et bon appétit. Mbote. Osombi kaka yao na yo moko. Osombi kaka yao na yo moko. Bonjour, bonjour papa. Ah, ah bonjour. Eloko ebandaki koleka lifali osombela nga. Toyaka mapasa. Babish! Mama. Yaka, yaka. Bana zwa mbongo yo meka kaka kosenga nga soki na Papa zwa kiti. Ah, toze pa ba autrui. Bonjour. Eh, Babish. Ye na nani nani mokolo? Babish mokolo. Eh. Bongo mwana bino mobali wana sango. Babish yo nono ba te. Oyo akende Angola. Eh mama nani te. Oyo akende Angola sangoku. Aza bien. Yo nano obali te. Bawelisaki kobala oyo ayeki mpo basimbisa biso tous wapi ardoise ya kokomela. Eza ya ba cre heureusement biso tosalelaka cre soki kaka cre okomi ozwi chiffon ale. Eloko bino bolinga bosala biso na famille eza massacre contre l'humanité. Boya mitema mabe. Nzambe lokola atie na mawa na ye na ngolu na ye alobi ah non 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 atelemisi pasitele wana bokende kosala examen nde toyei komona mabusu ya malade oyo mwana na bino azalaki nango seke yaya na bango atie nango mpena okare hmm? Famille moko sidoni bon basodomi na sodue non c'est pas normal tika nabimisela bango eza na kati ya mabale na ngai nabimisela bango mbala moko na kozonga nango te ngai te na mali yango mama makambo na mama likambo nyonso likambo eza na sopele mpe bango mbala moko toyokani ngai mbala moko biso mpe tokobebana tobebai na biso awa bake kofunda ngai na leta na kobisa leta ngai no naye kotuna likambo bango nde bagrese biso nakoki mpe kosala bote nasali nde defense soki mpe nakobeta neti mama na bango nakoki mpe kobete bonema me likambo toyeli ezali boye mama oni mwana na yo boni awa sikoyo okoki koloba na ye. Ozwa mwa temps na yo kobimisa mwa langage. Tala. Mama seka. Tana Igor Tete. Igor Tete. Nakutani mpo bakino ya na yo nga nazwi na moteka ye biloko. Tosola bien, tosola bien. Te tosola bien. Ngai na fait comprendre Igor Tete. Nakutani mpo bisaka kilian na atekele biloko. Na na to akutani. Nako kokutana mpe nabeti na ngai kala mpo na koinvite. Yokanisi ba jour oza na kin eza ka des mais nazonga na ye. Alexandre Kula baron na yao. Yaka. Papa likambo wana yo moko yaka luba. Yaka. Boya boyoka. Wanda wana. Mama na papa nga na comprendre pe te bapeti oyo soki bauti chez bango baye awa toujours imie kaka face ya mawa ya kolela likambo ezali Attention na ndako mwana. Loba nyonso olobi na bakoni. Ebe likambo likambo ya liwa oyo tele bandi koyela. Papa non non aza pe mamo te siko papa. Bofingi mimi trop. Yo wana ndoki ya yo ta matama nyama. Ya fuiti ya fuiti. Même kosala mabe esengaki fo kosala ye bolingaki bosala ye. Bokoki imagine ke papa oyo ya ngai abota ngai emima aza mwana ya liboso yo na mama ni tala mama oyo ye nde moto asalaki ye mimi akima na ndako na ndeni Papa alingaki aviole mimi. Ah! Yo. Ah. Makambo minene boye likambo boni. Mwana na moko mpo obebisa ye. Est-ce que ya solo mama? Wana ya solo eloko asali olobana. Tala, atako balingaka mimi yango soki soit disant mimi. Kokosela papa no makambo mpe na dansel. Yo na mona olingaka vie te ya solo. Yango nango azalaki awa. Bosalaki yango na pompe ya kopilize. Confiance nga napesaki na mwana na bino soki ozobombela nga bomba letalde nga nzembo ya biloko ya mwana nsemi te hmm? ozwa zelo boye pra bato bapanzana no natimbeli natali nga bino mine ya liawa mine ya liawa ntango natie lokolo mine ya liawa eleki asali mine ya liawa boni yo mama boye oyebi ndenge bakonsolaka bana te mpe mwana mwasi tala nano mwana no atie atie normal yo mpe ndenge otie nyama mama na bino atie bato otie molimo ndenge ozo tina ba moulimo ah tika ngana loba nano makambo bango basali biso ba pièce ngana na ngana bandolela mwana nga mobali na boti bana kaka biso to bana kende kopede mwana mobali kaka ndenge wana sali na tambongo te likambo nini papa eloko bango basali bino ezalaka te yo lelo koloba te oyo na ntina yango ifo ebima po confiance ngai napesaki bino ngai moseka napesi yo confiance mwana no nazali komeme na mino mwana no nazali kosanjola ye nzoka oyebaki pieze moko eyaliki na kati yo nde koboma nga eloko osali biso eza mabe baje mabe me tosala nini baja kukule tosala yango problème eyali te eloko toyeli awa papa ata bon biso tozali bankoloto e mama ngai nakoki koyokisa yo mpasi te wana yo mpe moto opesaki mwana ya sida te Ba ba voisin soki bayoki mabe te eh? Bon, eza identité ya moto. Bon, mwana betu betu tala façon ah, encore ndenge tofandi oyebi biso mwana betu betu tala ke mbongo eza na suka te en tout cas biloko nyonso oyo biso topesaki bino beno kobia beno bolia na bino yango bozwa na bino yango po eh, na ndenge ba jeune garçon balobaka polai lapa mpenza soki omoni christian awa ata mai na moto me eh, oyo ya makasi te oyo ya mwa tiele obwakeli mon mabanga ya minene te me oyo ya mwa petepete bobambi ye ba jeune garçon balobaka christian mpo na bino te bolapa ye bolapa ye ndeko boyisa bano mpena libele bozongisa mbongo na biso mais nasololi na famille ya christian mpo christian aza na nzete te azali moto abimi na nzete te eh, nabengi grace yumba mwasi ya coach eh, patu njuzi ntango nabengi grace bandi kosolola na ye mwa conseil mwa conseil epuis nabengi lisusu tata mwasi na ye ndeko na nga wendi gumu peps na bebe précis eh, waya bana ya, ya grace nde balembisi mwa moke balobi luboma moto pwana deja ndenge bosalaki eza nini famille ah tukaboli famille lelo mbongo biloko bolia ma famille basipele bolia. Mais libala eza lisusu te. Mwana betu ke kwela ve mutu ke na sida. Ata Christian ekobondela bino awa. Pour votre formation. Oyo ya bino te na sida mais Christian nango mpe abelaka. Ah mutu ya asthme. Ah. Sida kutu ekokobomba moto ti ba 20 ans. Mais asthme oyo ya Christian. Kombo abelaka maladi moko subite, kombo nango mort subite. Donc, comme votre information te fait passer déjà message, alors. Yanga papier wana ayaki nango. Oyo ya suka yango oyo. Batelemaka ti. Soki babimi, batelemi. Batelemi. Nous, les ressortissants. De la. Nous, tozoyebisa bino. Mwana na bino lokola tie na malale bakobalana lisusu na Christian te. Bakobalana lisusu na Christian te. Nous soutenons la divorce l'immédiat. À bon attendeur, salut. Ya oublié les coutumes, oyo ya coutume bolia na bino. Ya coutume bolia, biloko nyonso bozwa. Oyo tolobi yango wana ekolongba te. À bon attendeur, salut. On vous remercie. Papa Maswaku. Et Signé maman, Mama Moseka. La séance est levée. La séance est levée. La séance est levée. Nzambe. Nzambe, Nzambe. Nzambe mwana nga vierge ayebi mibali te. Nzambe oza wapi? Yaka na secours ya mwana ngai. Bakutu basala mabe Nzambe okangola obikisa. Anga sala eloko te na sa mokili oyo. Asala lisumu te Nzambe na ngai. Nani asali nga boye? Nani asali nga boye? Nakokosela papa abotanga makambo te. Koko, nazala présente. Si papa azomenase mimi nazala wana. Papa alobi ntango ye mimi azokima, papa azongisi maloba ndenge okimi nakozonga so na kati ya ndako te. Yo omoni ntango alingi aviole. Nyonso nazalaki wana. Makambo ya minene boye mpo kobomba na motema. Eloko abimisi mama nameka kokota dusi eza réalité naza na jour monake nde otala vie mama vie alingi komona ngai nasola na mwa mwasi wana te nasola na mimi wana vie osala zuwa ngai nabule vie osala ngai likanda na ye ozwi vie mpe osala zuwa mobule ngai mabe mpo na peti oyo ekozala ya solo nazala konyokola mimi na mafinga mpamba nafingi mimi na ndenge nyonso. Ça va, ok. Euh, est-ce que oyebisaki mama? Kokolomba na nini koyebisa mama? Mama aza bien te. Eloko nini nayebisa mama mpona krele mama nini? Papa, moni viso ayaki moto ya malamu anga banini anga balokwa yo oza petit frère na nga nga lokola nazwi mama yo oza mwana naobalika mwana likolo osa baji donc alinga lia soso olia bamaki olia bana aza mabe mabe makasi. Oko ngai nakosala nyonso nakokutana na mama na bino yo koloba te ngai moko nakokutana ye nayibi façon nini nakosala mpona ewumela te ewumela te mama aza bien te. Ngambo mpe nakokutana mama. Non, merci, merci. Taylor, yo ofanda déjà otinda dina. Te, afanda, ye afanda na ye. Te, bo. Dina, assieds-toi, c'est pas ça. Mais oui, si ofanda. Yo nde vanda, yo nde faut vanda bino basi faut bovanda biso toa problème te. Te, bomeka ko comprendre, toza bien te. Toza bien te? Oui, toza bien te. Bien te, cela veut dire quoi? Place touti epa camarade na biso. Ritvi, camarade na biso boyebi toyaka na ye. Ritvi, Ritvi. Ritvi boboto. Eza pasi hein. Nini so? Ake kosalisa ba examen na hôpital babiki aza na sida. C'est pas possible. Mais pourtant ndenge aza aza vierge. Ah! Ayebi mibali te. Fille moko sérieuse. Eh. Sida. Ritvi aza vierge, aza na sida. Aza na sida. Mais pardon. Chérie. Oh, nini? Ye moto obeta lisolo kuna akoki te malamu kaka chérie chérie nini? Oh, yo so obengi nga to okokaka te. Yoka maîtresse moto aoloba kuna nga te. Ata bolobi boa na mawa, ata bobi boa na souci soki ndenge nini, mais yo ba comportement ya boye. Kasi na mawa na nga yango moi naoloba te nafandi nie. Ye siko kaka fo abenga nga chérie chérie. Niki, Oh. Niki calme toi, nga napesi yo na kiti oboyi kofanda. Sango boyeli biso eza esengo te quand même. Moninga aza na sida. Alors ndenge nayeba. Oh, Dina! Moto apesa message ya maîtresse ngai te, ngai natelemi. Omwa te ke naoloba te. Oh, nini boye ko? Oh. Eza mpe likambo ya kosilika te. Mobali na yo, ata chéri na yo. Simba ndenge te, yo moto opesa message te, maîtresse. Non, ye ka fo simba nga. Oh, ye bongo na nga. Bango bayebi ke na mwasi ne. Bango bayebi te ke na mwasi ne. Faut ka simba. Kozala na biso, komatisa toujours voix, komatisa toujours voix. Mwasi azalaka boye te quand même. Partir ya makambo oyo boyebisi ngai, boyebisi biso ya ya Ritv. Napesa bino kaka conseil moko. Bosomba babiloko na bino nyonso ya vernis, lime, tout bosalela yango ya bino moko. Il se peut que azwi maladi wana na nzela ya ba lame de rasoir, babiloko oyo ya ndenge wana je sais pas. Tokoyeba ndenge nini? Hein Taylor, camarade na biso soki otali azalaka serieuse. Donc bosomba nde ba tranchant na bino. Est-ce que balamu balamu wana eza moyen principal tambola nde mabe. Balamu de rasoir wana ebandaki namoni mpe présence na nga awa eloko esala awa te. Donc namoni kutu ntina na nga awa te. J'ai pas le temps na. Mais zelanga tokende te. Nakolanda ngai. Attention, Métas, okosi rouge à lèvres. Métance. Oui. Bon, c'est un camarade nous, hein. Ça va. bye. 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 Chérie, maman, ozosalaka eza bien te. Mutu oye. Obi kobangisi nga. Nayebi esu position na yo te. Asala bongo te, fo oloba na ngai. Fala oloba na ngai ke ovandi na salon. Olali nalali vraiment yo otiki ngai yo yo moko yo ovanda ah ezalaka. Justement, nalingai nabima na salon pour que na travaille. Donc na cas moko ezo compliqué vraiment, euh, compliqué makasi. Ka wana en tout cas tous se réunir tobaki chacun de nous akende asala recherche na ndenge na ye comme ça tolona résultat na moto. Donc là j'ai pas pu continuer kolala ti batongo nalamuki kutu donc na travaille. Moi, il n'y a pas de problème. Moi, je travaille. Non, moi, je travaille. Moi, je travaille sur la travail. Ah, tofandaka biso mibale. Non, c'est pas grave, tu peux rester au Tika bien, comme ça. Toi, tu peux rester là. T'as un peu une heure au travail. Tu peux rentrer dans la chambre on olali na yo. Bonso navandi so mabe. Non, reste là. Tika là. C'est triste. C'est triste. C'est bon. Chaka bien. Bangaingai wana nde kotimolaka te. Najaa kolinga mpe bosoto. Akende kolongola ngai ngai ebikisaka bato na bisasa mpe kojaa na mwa na ngai ngai moko ngai nalobi ya nalingaki nasolola na yo bana baza te omoni baraport mosusu oyo toza kozwa ntango nyonso kuna epai ya mwana mosu eloko mosusu natali na butu nafandi na examine na mabe ntango mosusu toza kokotela ye mingi mwana wana namona ndenge kokola ndenge aza kokola na maboko na biso ndenge tokuta ye na kikatiele azalaki kosala mwana wana aza très danger nayebi te yo soki oza komona ndenge nini tokotelaka ye kaka te mabe ezali aza mpe na mabe na ye ojaa na raison na ngoba mosusu mpe ojaa na raison nakokende kotala mpe kokangelaka mwana oyo na mwasi eja basi tolongoli defo ya mwana na biso tojo epai ya mwana bato ya mwasi totii liboso eja basi makasi papa kaka ndenge yo olobi na monoko na wana na mokolo mpe totala ama malamu biloko oyo asala na bomwana na ye bakatiere oyo nyonso oyo ya bundabunda yo musu fo toexamine ye te nalingi lisusu te soki mwana wana malgré toza kosala semblant elle est très danger le musu ire osisa gazi biloko mosusu aza kosala il est très danger oza te wana sete makambo eza kosolola mosusu oza komona sete oyo ndenge osali bosi soki esali mabe eza affaire privé na ngai soki ejo apana eza makambo na ngai oyo ngai na nini makambo yunga ah na ndako ezali yo tina libanda bino osala bien yo soki na bilanga esali bilanga lefeshi Basi basi oyo bakufela mibali quand même bakomi ko se retrouver. Pwana Jenny Bosange lokola asali chaîne na ye Congo Tolingana TV. Na Congo Tolingana TV asali soutenons les veuves. Jenny Bosange asali eloko moko boye ba mama oyo bakufele mibali bazwaka quand même moyen de vivre. Moseka mokolo na kokufa okeluka mwana mwasi oyo. Oh. Soutenez le veuve, soutenez le veuve wana ye akomi. Yoka si veuve ye azotia wana veuve oyo atia makolo ne ciseaux ti. Veuve oyo atie na baside ebele ale ye Jenny bo soki kombo yango na Jenny Bosange. Eh, akende ko soutenir ye. Azo soutenir ba veuve oyo Biblia elobi. Biblia elobi atie ba mari de veuve, veuve oyo atia makolo ne ciseaux azotalela bana na ye. Oyo veuve oyo sida na gauche, sida na droite. Mais papa aza na idée ya bien hein. Mm. Papa, esali mpe kaka bien nde nakoti bino mibale. Vas-tu voyager? Mais c'est pas normal papa. Quoi? Hein? Mais boza na posa na kufa to nini? Okufa na nini? Wana na sida mais na sida te. Sida mais sida te. Oko trouver normal ke papa na mama nde baza wana bake ti na famille ya Ritville mpo bakende koloba na bango ke non ngai jamais nakobala mwana na bango eza impossible mama nayese bino déjà peu importe le problème ngai nakobalaka Ritville ozoluba na nani yo nani yo ozalaka wapi yo papa c'est ma femme ozoluba na nani yo yo nani yo noyebo te oh. Semeur, nga na oyeba su te ya de gama. Nayeba su te ndeko na yo okende wapi? Po heure nyonso chaque jour makelele na biso ekoma na ndako ka likolo ya mwana mwasi alokota. Nayebi te soki okoki kosolola na ye, soki mpe okozela ye ntango akouta mosala, soki mpe ndenge nini bokozalela. Parce que ngai naozanga kimia na ndako. Ekomi na bana bazo remarquer, donc kimia eza te. Nazoyeba lisusu te nasala nini mpo a comprendre que mwana na faut abima akende na ye atika biso na kimia. Parce que mwana wana ngai nayebi aza famille na bino te. Alokoti ye famille na ye ayebi te. Mama oyo soki mpe abwaka soki tata ayebi ye te. Soki ezalaki ata mwana no nako comprendre mbala moko. Ngai pembeni na mobali na ngai ya ligama nalingaka na ngai moto mosusu te. Nalinga na mwasi mwasi pembeni te. Po ye na na confiance na ye te. Ba jeune fille bakoma kobotola bato mabala kaka boye misu makasi. Omoni salite salite lobi lobi abaluki. Bana misala bazo baluka. Bongo ye nde sikoyo nini yango? Eh mama. Nga alinga na nga bongo te. Hum. Je l'aime. Oyebi ke ndenge ozoloba ozopesa nga pasi na motema mama. Kotala yo boye, kotala apparence na yo, eza moto okobimisa maloba wana te mama. Ngai nabotami na Elko, toza kaka biso mibale. Papa na biso na mama na biso na kati ya ndako na biso abokola bato ebele mama na bato bazalaka na famille te na bana quartier bazangaka baza na baparent na bango me baparent na bango bazalaka na possibilité te abokola bango na ndako me lelo oyo yo Ozo kobokola mutu oyo oyebi te, oyebi lipamboli nini ozo rate JLM. Eh mama, fungola motema na ye bobokola ye boko mutu okolia mama. Oyebi biso tobokoli tozolia. Tozolata. Na kofanda boye magi makiese kuna na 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 na, na France. Omona kaka kizuba nata eye. Omona ngabi nga nakoka lisusu biloko te eza ya age na nga te. Mais zwa mpo na nini nasalaki mosala na ngai. Hein? Eza nini mama? Mwana mwasi wana bayebi ye te soki awuti mboka nini ayekamba mwana kati ya ndako akomi ovanda ata yo moko tantine solo na papa ke nga na hey, hey, vija vija mwana ngai nakanisaki okolanda lokola ngai tata mwasi na yo hmm. ozala motema malamu lokola ngai tata mwasi na yo degama hmm. ozolanda nde bizaleli ya mama na yo yo nani o pardon papa explike nga na yo oyebi nga te tellement oyebi nga mpe te ah. c'est makambo na ngai na ritvi moto akotaka ngo lisusu te libala ezali nga nalobi bien ah! ngai eh, marina ya christian il faut kita yaya okozwa solution na kanda te soki ogangi nde ozwi solution amata amata akita kwani un mot mpe bapapa mpe baa na mwa raison na bango mpo tozwa n'importe quoi raison nini raison nini yo mpo baozwa mpe peur na yo mpo tolinga mpe to perdre yo marina c'est ma vie oyo naosala eza vie na nga nga nalukaka mbongo nga nde nayebi nde mabe nga naosala c'est ma femme petit papa yokana luba na yo petit ava yo mona sanza nga motu namonaki sanza liboso na yo alors kivumu yayi na tolo yayi yavuna nge mpe na mandefu ngeke mwana fioti nalubi na yo boye tanke biso bapara oyo basalaki yo ozwa mwa force ya koganga oyo biso yeyo toza en vie tokopedre yo te christian yaka na ye biso likambo moko egumba mutu makambo mosusu baleki bakoki koyoka bino mpe bolonga tata na bino sambla tokende tozonga epai oyebi tokie mpe na christian mabe azali moto fa asala swana mais c'est ça maman c'est ça yebisa litibi oh. hein yebisa litibi yebisa litivi boye loba mama alobi mokundu na tata na ye eh, malale majipo malale masupa mpe loba na ye nga moto nalobi yango kobala litibi te soki olingi kufa ata na sida me na sida te Buchu aza boye te buchu mwana nga mobali buchu nayebi te buchu aza boye te buchu motu nyonso ayaka na ndako asepelaka na ye mais yo vija okomi kolanda bizaleli ya mama ndeko na biso tantine wana aza ndeko na biso te toyebi esika bimeli te soki azelima luka elongi ya nzambe vija oza mwana moke oza mwana mwasi luka elongi ya nzambe tantine nga na osepela te banda ya a ndako papa na mama akomaka koswana koswana papa kende soki bazoswana eza mpo ye nde azolinga baswana mpo alingi mwana mwasi wana te asali ye nini mwana mwasi abato asali yo nini semeki kinsekwa mpenza ngai kinsekwa o nzambe alola ngai nakanisi ya kuta kokotela ngai kete semeki na ngai mwasi alingaka ngai me yo mpe olakisi ezaleli kolingaka ngai te Olakisi pe ezaleli ke te oza contre nga, oza pour mwana mwasi oyo bayelaki yo. Soki pe baye ko presenter yo nani oyo nazo yeba te. Pona boye na quartier na ozwa solution epa na yo, nzoka solution malamu eza te. Mama na ntango wana babandaki kobokola bato, kindoki ezalaka te, ebandaki koregne ntina oyo ya niveau na ntango ya bamama nde babandaki kozwa na bango bizwazwa, eza nango problème te mpo mabe mingi ezalaki te. Mais ya lelo ekoma kobangisa, ozwi jeune fille na ndako, jeune fille akoma obima na mobali na yo, achange lo face, abomelo libala, kekolo libala, abimi libanda, jeune fille akoti na ndako, siko ata yo moko oyo eza lelo te eleko mpe asali orphelinat na ndako na ye te awa eza mpona mwasi nde na bana na ye soki bana no baye mela mai eh, mami jele mela mai akufa te na nini ata na kisida merci te marina c'est bon na comprendre ozwa kanda te ah, oh, c'est bon yaka donc selon décision na yo etanke mwana na biso tuzela na tika nasolola ne etanke mwana na biso olobi ke ndenge eza boye okobala kaka moto ya sida bino bolobi nabala soki eh, non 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 tokende pa par pa ja mobali obotama mobali okokufa bomwasi eh, mwasi wana olobi ye nde kaka mwasi okobala papa hmm. papa ye papa bokende malembe eh, ye ye loba mbala merci loba nanu oui non oui ou non mama ye Les seules solutions, tala. Tia boye. Zila. Ndenge ngai. Mama ya bino akotaka ozalaka na bilamba te. Bilamba. Ya sida. C'est ma femme, ya sida. C'est ma femme, c'est tout. Papa, papa. Mais une grosse naza quand même mukolo ko. Okota chambre olala. Kisa, kisa, kisa. Kisa yo. Enge Christian. Kende kokangela. Kende kokangela. Donc Christian bibi Joseph nga mwasi ya Potiphar. Natikali na elamba. Nakoyebisa bato. Tala bilembo na Christian. Mama. Christian ata mazwi maladi ya Olenge osala wana akomi da grand garçon. Akokosala bongo te. Eza koli vraiment. Si mibali yango basukaka kaka kuna na kokula ye makolo aza koluba ke krisha ndenge eza wana tokoki mpe kotika ya sala shwa na ye tosala yupi olingi danse bayupi yo botalaka na tv olingi omona yupi yo oyebi zekeda avie kwene zekeda oyebi na kata bamama batete sala lokola ndeti mama na bino azobina te sala ndeti nga nakoki koyina yo ata mokolo moko te glm lolenge nalingaka yo soki okoti na kati ya motema na nga okoloba makambo wana ozoloba te nakosa yo te nalingi nde okota na motema na etondisama na bolingo olinga bato lona okobuka ozoyoka mama bato nalingaka bato makasi semeki na ngai me na mobali na ngai nalingaka batushe ye te nayebi mama yoka nayebisa yo naza contre yo te nayaki tosolola me lokola ozo comprendre nga te ndenge natalisa yo eloko moko Omoni mobali na yo aza docteur ayambaka ba cas ya lolenge na loyenge na hopital meme na ndako akoki kosunga mama mais lokola yo ozo comprendre ngai te nakoya kobima moto mabe mpo mafu nasolola na ndeko na ngai solola na ye mpenza mpo na ndako na ye solola na ye ok solola na ye yo nazobenda yo matoi mabandaki kobenda yo matoi yo ozovanda na ye te biso moto olala na ye papa azoloka yo alataka yango te nakotika yesu kristo kati na ndako oyo nakotia croix ya jésus kristo kati na ndako oyo oyo bokabwani boyinani oyo koboya bato ekosila na ndako oyo glm nga nakomema yo na priere mwana nga ayebi vi ya mibali te mwana nga asira nga ayebisanga mama nakonore yo mama nakomibatela mobali akobala nga moto akoyeba moto ya liboso nzoto na nga lelo nzambe aza wapi malima atangisi mpinzoli ya miso ya mwana ka eh! Biso toyebi ke no Ritz aza vierge. Ritz toyebi ye na mibali te. Eh? Lelo ndenge nini ekomaka basida sida euti wapi? Makambo ya somo boye banda na botama no nayoka likambo ya boye te. Mwasi ya vierge bazwa na sida ebandi sika oyo to nini c'est-à-dire mama mama e donc libala ezala nango te ekozala ndenge nini niki mwana na sida eloko nga nakoki kosala lisusu eza te nzambe ye moko mofuti malamu soni le vrai juge juste yakata likambo oyo Eza soni seke Ruth Ruth yo oyeba no ke wana vierge te ozalaka no na sida na yo obombeli biso ba camarade na yo oyo obebisa mariage kaka boye oyo biso topanzaka bemvite soni toleka na nzela ya kabelo wana aseka bato yo oloba nini mopaya nini likambo ya vierge moto ayeba yango kaka ye moko na raisonne mabe na raisonne bien na raisonne mabe te mais tasini otelemela ngai seke riche ayebaki azali vierge sida na ye fanda na kobenga na yo niki ozongisi nga mbeli na osimbanga mpe te na otelemanga moko te nayaki na kei osimbanga na ata obengani nga naaka camarade na ye mama ata obengani nga naaka camarade yo tambola na mona na mibali mabe abomela biso mama longwa metante ntango mosusu ye moto osali ye boye puiske mokili eza makambo ebele metance pardon Nasololaki na mwasi na yo, nayaki awa vraiment tozwaki temps, tosololaki na ye. Elko, quelque part nazomona ke ndako no ekoti na trouble. Yo na mwasi na yo. Yaya, tozo vivre faut oyeba pe qualité ya mwasi nini naza na ye, caractère nini mwasi na ye ngai azalaka na yango. Hein? Lelo sikoyo oza na ba problème na ndako na yo, pourquoi osalaki makambo na volonté na yo? Osali makambo osololi na mwasi na yo te? Hein? Pourquoi leki nango okosala makambo bongo? Avant oya na moto, esengeli ovandisa nano mwasi na yo, ofandisi famille na yo. Ke tala problème nakutaki nango kote nakendeki boye boye boye. Mwana mwasi oyo nazwi ye na domaine na nga ezosala nga mpasi komona mwana mwasi aboye azala na balabala ya leta. Il faut nanu oyeba ke soki nasololi na mwasi na nga omoni nga te. Tanti, kende lomai. Papa dabelenga na elomai ona. Ezalaka une fois soki oyoki mongongo ya moto oyoki ke nafandi na moto osangisi ou pas bayebi déjà que non nous d'abord on reçoit avec un verre d'eau ça le principe de notre maison c'est ça. Merci naomela ngo mpo eza mwana nga moto apesi nga. Ah, tanti. Amène-moi mon téléphone que je lui salue. Yango nalingai naloba Elko, avant de faire quelque chose, il faut ovandisa na mwasi na yo, osololi na ye, otalisi ye, après nsima na yango nde okoki komema ye. Tala ndenge ofandisaki ye te. D'accord, nayoki. Hein? Mais eza nango problème te. Nayebi na reconnaître mabe na nga, nasali mabe et puis eh, naye na moto moto azonyokwama na balabala. Ce n'était pas que non asengaki ngai ebona oyo osenga ngai na madame non tokutani na nzela asenga mbongo j'ai dit non une telle jolie fille euh, mwana boye akozala na balabala ndenge nini osenga mbongo et maintenant je dis non Papa, s'il te plaît, moi je pars déjà. Tu pars déjà Mais va voir, dans, dans, il y a dans le tiroir là, j'avais laissé, il y a, il y a une somme d'argent. Tu, vois, tu prends seulement, tu prends 2000 francs. 2000 francs. Tu prends 10 000 francs. 10 000 francs. Ah ouais. Merci papa. Je comprends, Identio. Nazwi moto na ye na ye, na expliqué ye, azofanda balabala, tout ça. Mais elle s'est enflammée, c'est comme si nga na ye na mwasi. Donc mpo na ye, euh, elle croit que mwana oyo akoya kobotola ye libala na ye mpo na ye. Oyebi nga na comportement wana te. Yaka bebe, mike mama. Mama akoti na numero 12 wana akomi olekisa mama wana. Baloso, basoso kokotisa, amimona ye na ye. Afandi aye na pusu mobimba. Ojiste ye na balabala azomimona ye nani? Namonaki yo nde ozalaki te. Pusu mobimba ya biloko. Ayebi avenue oyo bien te hein? Ayebi te ke biso toza bakolo avenue oyo. Nguli na olakisa ye, nga nalingaka mobali na ye mpo nakwesa ye. Aza mobali? Non, si c'est aza mobali, mobali nde aza monene boye ya pembe. Yo na omona ye te. Ah, Nzambe, Nzambe nde nini yango? Yaka, yaka beo. Ah, ah yaka beo, nazo comprendre. Mopepe moto ezolanda yango nazomona ezosala benekende nsima jipi na nga nazoleka yaka bio mopepe ezosala ezosala tombe yanga elakisa mokadi na nga na miso ya bato bazoleka yango oza kolelela nga kuna kanisi babeti yo na ntina ngulaki ebeta ye yaka be eloko nazolela awa esalinga mpasi azwi yango wapi nani yango Ye aza matoyi eh. Baloba le mire. Aboni boye kwa kobangisa ngai. Ah. Yaka pe baloba le mire lisaka. Yaka pe oyebi ezokamwisa nga. Eh, yaka pe ye TV. Asali asali. Ah? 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 Azwi yango wapi? Eh, longa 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 kuna. Ebandi lisusu mabe bozoyoka. Makambo oyo osonga kuna ayebisi yo. Mami yaka pe na découvrir ka. Odécouvrir? Soki mama mwana wana azwi sida na kosepela makasi mpo libala yango mpe ekufa ye. Nasepelaka na bango te. Ya solo nasepelaka na bango te. Vantana baosala na balabala oke mwana mwasi wana azobala yoka ntinga na osepela na. Si basala kindumba se na se, bosiko azwi yango wapi? Ye moto aza vierge. Aza vierge? Oui. Aza vierge? Mobali ya liboso kaka ye wana ti. Mama amoni bakristiana na banda atiana na ngai ya miso. Oh, kala wana olobaki te kwani. Kala nyonso wana to bato pama pama omona so naninga nasepela ye bapa banda asepela na na te. Yoka na pardon sida wana ekokuta pa Christian te. Po mwana wana alinga mobali te. Hein, grande sœur, non. Makanisi na ye. Non, makanisi na ye eza ya nga te. Et puis moi je suis le, moi je suis le chef de la maison. Quand bien même que nous tokosala tofanda na mwasi nanga tosolola. Mais je suis quand même le chef de la maison. Si on a lobi une fois, on a lobi deux fois, je te fais comprendre, tu ne fais pas. Tu ne fais pas pourquoi? Azolinga te pona nini? Tu sais ce que kofandisa moto na pamu ekomema nini? Ekomema bénédiction nini na kati ya ndako? Nake nake sombele bilamba namoniki aza bilamba te depuis aya na robe wana na liputa wana ezolimba kutu solo. Mais quand je suis revenu, madame s'est enflammée, nayebisi yo une lionne, une sauvageonne que je comprends pas même euti wapi. Et maintenant, je dis non. Papa, s'il te plaît, moi je pars déjà. Tu pars déjà? Mais va voir, dans, il y a dans le tiroir là, j'avais laissé, il y a une somme d'argent. Tu, tu prends seulement, tu prends 2 000 francs. 2 000 francs. Tu prends 10 000 francs. 10 000 francs. Ah ouais. Merci papa. Je comprends, grande sœur. Nazwi moto na ye na ye, na expliquer ye, azofanda balabala tout ça. Mais elle s'est enflammée, c'est comme si nga na ye na mwasi. Donc mpo na ye, elle croit que mwana oyo akoya kobotola ye libala na ye mpo na ye. Oyebi nga na comportement wana te. Hein, grande sœur, non. Makanisi na ye. Non, makanisi na ye eza ya nga te. Et puis moi je suis le, moi je suis le chef de la maison. Quand bien même que nous tokosala tofanda na mwasi nanga tosolola. Mais je suis quand même le chef de la maison. Si on a lobi une fois, on a lobi deux fois, je te fais comprendre, tu ne fais pas. Tu ne fais pas pourquoi? Azolinga te pona nini? Tu sais ce que kofandisa moto na pamu ekomema nini? Ekomema bénédiction nini na kati ya ndako? Eh, bongo yo bino boloba aza vierge. Ah, zongo ndenge. Mpona wana mwana bango mabe te malamu akufa bakunda ye mama bango mpe mibali wana asalaki ndumba se na se obi yango te tataka akosa mpe kindumba se na se ya solo nazomona yango vraiment mpona ndeka namonelaka bana wana awa nde bayi kosala couverture lelo vraimen ebimi na miso ya bato bongo sida wana kozwa yango wapi sika ye na maladi nde na kati ya quartier akoboma garçon ya bato azwi libala yango mpe abeteli tolo ekufa ye wana posa nalobi yango nde ezali kufa bakunda libula molai. Atikela biso kimia na kati ya quartier. Christian. Buibui, zala yo te, mobali ye wana atikali. Yo basi Christian obala ye lisusu. Nzambe simba motema na ka wanika nga nazokanisa na se motema. Ah, longwa kuna, longwa kuna. Kala na ozalaki wapi? Motema na nga nazolinga obimisa te so nabimisi wenge epanzana. Loba yango, loba nanu, loba. Ah, loba nanu. Peut-être ekozala ya bien. Oui, problème ezali loba. Ngai. So nabimisi yango topanzana ekiri Kabelo azali. Kabelo osepela na nga so te na venir. Sikoyo makambo nini yango na kosepela na yo te? Mabe na yo nde obomba makambo na sa motema yango nazonga toza pembeni na ngai. Buibui. Sikoyo makambo nini ozobanga ngai na koloba na misu na ngai te? Loba ngo nanu. Nguli, soki azoba te soki botonga nga bino mibale. Oza site otonga yo vraiment. Totonga yo te tobeta lisolo olobaki obeti lisolo olobi ye kabela pa ye alasani ye nguli nzambe na ngai olobaki wana ndenge kisungusungu te me otonga ye kala otomoni bato bazwi ya totiki oyebi motu no nde azalaka tika ngai oyebi ye bima bima nguli oyebi ye nde azalaka ebandi nani nguli batonga ngai na buibui oyebi motu no ndenge azalaka nasali yango te okoti na kare na ngai nguli okoti na kare na ngai nguli okoti na kare na ngai nguli na mabe nino ngai nasali yo buibui nasali bino nini Nasali bino nini? Lobike na balabala oyo yaka belo azaka ye moto mosusu aza ta pa ngai nguli ebandi ndenge nini mpo tonga ngai epa na ye nasali yango te natongi yo te oyebi buibui ndenge azalaka oyebi motu na yo nasali yango te yaya nasali te nasali te yaya nasali mabe ndenge asali yo yaka belo nasali yango te Limbisanga pardon ya kabelo na ngai. Kabelo pardon. Nasali yango te buibui. Nasali eloko te ya kabelo pardon. Oyebi buibui ndenge azalaka bien ya kabelo. Nga so naza na periode ya ovulation elobisaka ngai nazoloba kaka bo. Ndokoma mama na ngai ya kabelo. Nasali yango te. Ngulila bikata. Nake nake sombele bilamba na monki aza bilamba te depuis aya na robe wana na liputa wana ezolimba kutu solo mais quand je suis revenu madame s'est enflammée nayebisi yo une lionne une sauvageonne que je comprends pas même euti wapi pourquoi parce que soki nalobi napesa ye mbongo akesombele bilamba une ah, au revoir, ma chérie. Ah, bonne journée. Déjà, zela mama napesa mbongo obakisa mbongo. Eza ya tantine na yo te. Merci Tati. Bye. Bye. Bye ma chérie. Tu comprends, grande sœur soki napesaki ye mbongo na elle n'allait pas le faire akosombele bilamba te ata bilamba yango basombi si aconfisque yango akangi yango pourquoi bacomportement bongo ngai nayebi jeune na bongo te et jeune akomi na bacomportement oyo eza bizarre ekomi bizarre naza na likanisi moko ya mabe na motu na ngai te nazosala kaka oyo ezali acte ya charité ma générosité l'hospitalité naza moto nabondelaka nasambelaka nzambe nalukaka nzambe nayebi valeur nini ya kozwa moto kobatela ye moto aza libanda ce n'est pas que biso oyo tozwi to négliger bamosusu oyo baa libanda baraison baraison attends d'abord laisse moi parler baraison mosusu oyo bato bazala nango libanda bino boyebaka te vous traitez les gens toujours de sorciers de sorcières pourquoi l'église oyo bakomi kokende toujours de sorciers baba okotisi fait étranger na ndako tu ne sais pas mpo na nini moto aza libanda tu ne le sais pas état d'âme voilà eloko bokoma nango yango wana kaka soki moto aye na ndako oh, état d'âme na yo oyebi yango biso papa biso abokola bato est ce que état d'âme nini ezalaki kuna na kati tobokola tala bato tofanda na baeme cindela na ndako baeme cindela lelo eme cindela kutu abali mwasi na ye jeni basinga lelo oyo baa na france baboti bana brian ayo tobotama mwana minei wana ayo tobotama tofandi na badidie pana nzila bazoya na ndako bazoya toyaka kolia bayaka na ndako tout ça est ce que papa si alobaka na bango mokolo moko ke état d'âme na bino nini bakoli bango wana bazali baosunga mpe biso tomona ata eloko moko ya mabe te tomona eloko moko ya mabe te biso sikoyo lelo nde tokoleli boye tolanda kaka ligne ya baparent nde basaleli biso mabe mpo ye nde nta mwasi sikoyo tozolanda yango mais epai na yo eza impossible donc il faut toluka solution mpo bozala na kimia na ndako na yo grande sœur naa na solution te moi je crois que esi nalobaki na ye ke mwana oyo nie pour rien aza na eloko moko te nazwi kaka moto nafandisi na ndako ana balabala elko luka kimia telema kende. Mokolo nga na ozala na posa na yo na avenue oyo mokolo nga na obenga yo awa. Mpo na lelo bima kende. Me na bite bakende boni bakolobisa nga mingi muli. Nguli tosaka te obenga yo te. Mukoyoka be. Mokolo nga na omona na avenue oyo. Obenga yo te. Mokolo nga na ozala na posa na pour le moment na bikende kokotaka su avenue oyo te. Oyebi nga bien, ovanda nga ntango molai, oyebi nga bien. Nguli exécuté d'abord yo Na na posa na singo te me na bikende. Ovandi nga ntango molai, oyebi Na balabala oyo na mono lisusu te. Omoni balabala oyo ya kabelo koleka su te mokolo oyo oleka na babala oyo nosala mabe. Oke wapi? Mokolo nga na obenga mokolo nga na ozala na posa na yo. Ozo comprendre yo te. Na comprendre yo te nguli. Mokolo ya ya bando ovanda anga mona bando ovanda na kiti. Yaka be nga nakolinga moto aloba mabe na yo te. Nga nakolinga yango te yaka be nakolinga moto asabola yo te nga buibui na. Tais-toi! Nyonso akwesa yango na eza eza yo eza yo te. Me nga na nguli oyo towumeli awa ti mabe ezala te. Akoma memelaka mabe na groupe eza na eza yo te. Boni boye ko? So omona obelaka motu ozala na ndako na bino ti. Komisa bima kende naza su na mposa motu te nalingi natikala kaka nga moko bakolela nga moninga akufi obi nakufeli mwana sia Mutu musafi anga balede mutu nanga beyaka bino te. Mutu musafi anga ta famille nanga bafika na banga beyaka bino na ngai. Buibui. Yaka bino. Abima, bima kende. Nabi bima kende. Sono ke otinda nani oza na ozanga moko. Poko tonga nga pe sute. Na ozanga moko. Ayaka pe nga nako tonga oti. Nako tonga oti yaka bino na ngai. Yo, ozo sala bongo nani? Nazali moto ya créer problème nanga na ngulia. Naza nazoloba nabinaka. Wana rankine nyama. Oyo kokosela nga problème na nguli. Nguli azalaki petit na nga na banda kolinga mingi. Wana aza petit na nga bitinda. Tala yo nabengani nguli. Mpo na nani? Bima, bima kende. Nazobina naobima na danse. Naobima na danse yaka be mpo omonake nasali yo mabe te. Nazobi komeka koya lisusu ya te. Nakozala nga moko. Nazobima na nga me na danse. Mpo omonake naza innocent. Bima kende. Omonake naza innocent. Tu sais, voisin na biso oyo bakundaki elobi po asala accident wana lelo tante na bango amoni loketo nde na zando na mai ya kalamu na zando wana elekela bato moto akufi bakundi elobi me lelo loketo ngo bakomona na zando Omoni loketo ye na zando? Oui, oui. Sikoso apa omoni loketo ali nzoto mosusu eza na kote litala. Nde bakundaki. Eh, c'est du bon. Mama. Na papa bino kuta vandi ezala boye te mwana ngai. Kaki mwana mobali bakolaki. Mimi? Mama. Wana nini? Nini yango? Nayoki makelele, yaka yaka na boye. Nini yango? Hey! Omoni? Hey, ko moto alukeli nga nyonso oyo. Yo na vie na yo. Ososomba ata sani ya 1 dollar. Sani marque nini epasuki? Mama oyo papa moto epasuki. Hey! Oyo ya el komi. Yaka, c'est bon. C'est bon, nini? Te kofukama te yaka pusa nao awa. Nalongolelo mesa. Kota mpo okanisa soki nini, eh? Oyo nga nakoloba epai na yo. Nalongolo mesa. Nyonso esomba sani. Oyebi mpo ya sani. Epai na bino na balabala ozalaki. Oyebaki ndenge kolela na sani na mbele, nde na fourchette. Sikoyo bandi kobebisela yango ya mobali na nga. Ya mutu mosusu te. Nde panzi sani. Kaka oyo ya Eli. Omoni sikoyo lisumu nga nasala mpenza ya kozwa yo mimi. Lisumu nini nga na ndima ovanda oyo ezalaka jour moko. Lelo lobi, lelo lobi, ti ekomi na ndima kopanzaka basani. Boni boni ba destruction na ndako na ngai. Eh mimi? Mama nini? Mama nini mama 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 mama. Bebe. Yesu azonga kasi na ndako. Mais Yesu aza ya ngai, aza moto aza ya ngai, aza ya ye te. Aza moto epa nani? Mama, bebe na ye. Mimi, Mimi. Nani biso? Yo, nani biso? Nani biso na basa? Na ba ko basa bana. Na ba basa bana. Yo, uje oyo. Ano koti yo. Lelo ko na ko na ko kango. Eh, okabola. Importance na. Akotela. Mobali na yo. Yebaka importance ya moto. Voir même kutu soso, sosimbi mwana na ye, asilikaka po ayebi importance na ye. Oyo aza moto onyokole pourquoi? Ke ndenge papa abino ateyaki yo ke fo oyebisa mama na bino konyokola ye te fo chérir ye. C'est pas ça. Maman, vous m'avez pas mwana nga keba na yo Maman, j'ai oublié ton téléphone. Nabimi na mokili pasi nzambe boma ngai kona pasi otikala niokwama boye ya mabe nasala na mokili papa balinga bazwaka esengo kaka kolela na kolela na nsima oyo mabe nazongisa mabe papa boma ngai nzambe boma ngai kotikala na niokwama boye pwani Nzambe mpona nini kaka ngai pasi likolo pasi Nzambe Nzambe osambelaka yo ndenge nini papa Nzambe naonyoka mama mpona nini papa boma ngai Nzambe boma ngai ko tikaka na kufa na ngai banda libuma mama pasi po alinga ngai nasali nini soki lisuba mama to ya papa limbisa ngai likolo nzambe yoka kolela na ngai lelo papa boma ngai pasi eleki Mon amour Mon amour Yanga mobali. Ah, ils ont. Non, tu vois. Tiens. Esali bien. Osalanga mabe. Obenga chaud chaud chaud. Mama linga silika. Nango bongo bongo. Ntina nalalaki. Nalalaki na oloto na biboga. Mobali nanga kitoko. Mobali nanga kitoko namonaki un jour wana tosololaki ntina moni yo te. Nalali na oloto kaka. Tosani. Ah, boyombwa. Bandeke baleki loba. Boga, eh? na bonne nouvelle. Ya kitoko bebe na ngai. Kando oza boye. Mundi na boga, fallait na na déplacer mokie. Mais oyo epesa mwa pasi bebe na nga. Nazalaka na bana 4. Sikoyo nde eza bon natika. Bana bali. Ah, tika te. Tokamwe nini? Nakobota te. Eh boga, bana itonga na poti. Oyo bana 4 evoli 4. Bosona wanga na bana onga na boti. Boga, oyo tobota na yo, soki tosangisi na bango bakomi. Ah, tu continue, tu continue. Osilika nini? Bosona na bana so tofandi nga tobota te. Ah, tika evoli. Makiselenga, mapekisaki ngai. Mapekisaki ngai. Apesaki yo nini? Yo mobali kitoko, mobali contre yo na ndeni. Soki ayebi ke eza boye akoloba. Ayebake nga nazala na yo. Wana bana kati. Eh! Oso kosala nini? Soki tolingaki ngalo tobota te. Tobota te. Tika. Boga eza nini? Omwa moke mabinaki epekisa o. Eh! Mboka so ebele kuta koloba eza te. Pesa mwa papia mbongo nakipe bana bakende. Na pierre ndomo nga na ye. Eh, mabi na yebe te kende oza mobali fo olinga mwasi pesa mbongo ya bobo osengaki bana bazwa eloko kolia eh. Evoli abando abando ya nini cessez le fait ne tirez, ne tirez pas cessez le fait ne tirez pas elingi oloba nini totika totika nini bolingo esili eh! bo garçon na batele so olekisi ngai loba yanga bolingo esili aboni baje te bolingo etambola na mbongo nalekai na ngai benga benga na bango so pa nani yo telimisi ngai. Soki otelemisa nga, wana osaka nini nga? Otelemisa nga na okwani. Poni buzoba boye. Bapekisa na bango ngai. Baboni tusi bapekisa ngai, bafilme de petit bapekisa ngai. Ah boni pe boye, olingo nasali pembe ou bien nini? Se mbongo yango te kende nao. Nabe tokende kokende. Ota chapeau na okende. Afro bakende. Na mikende. Eh mikende zo chapeau na okende zwa. Nasuba o. Boni boye. Alo pene eloko te kaka ola samba bakabela te tina. Eh! Ota moto mokuse bana kati. Oui, moi je suis encore à la maison. Maman, obisengo tokima mata Olobi? Asali fièvre. Mais avant que ça, on a ça docteur, il n'y a pas moyen d'intervenir. Le lolo asali fièvre. Non, moyen d'intervenir, le lolo eza te nde boyebisi nga asali fièvre. Bon, botya ye sous traitement ya nini ya ya nini ya dose unique ya malaria. Bon, donc bo examiner non, bo examiner après botala. Alors tu sais Ouais. Bokomeli ye kisi ya nini ya ya kosukosu même en sirop. Ouais, moi j'arrive dans je crois dans donnez-moi un peu euh, 25 minutes. Hmm. Non, bon, tout au plus 30 minutes parce que non, faut naleka na nini. Na faut nakutana na moninga ya médecin nani docteur Yani. Mbala docteur John na biomédical. D'accord. Hmm. Nga naza bino basala examen comme ça botia sous traitement nabika dose unique amelaka dose unique et puis lokola totuse bokomi kisa nsuro ya nini. D'accord. Docteur Eric aza déjà wana? Alors, eh, eh, oh, je crois botalaki ye nini to ya sucre hein? Hein? Bozali examen ya, ya, ya glycémie j'espère. Ah d'accord, c'est bon. D'accord, j'arrive. Ah, à tout à l'heure. Mes lunettes font quoi chez toi? Non, je vais faire ça moi aussi. Eh, laisse ça. Ezalaka. Tel père, tel fils. Excusez, papa. Mais truc comment toi tu commences à porter ça? Excusez-moi. Tantine Nathalie Lembi abengaki abina biso yo bakisi na ye wana ya tension esili. Bien Nathalie, on va voir ça. Je sais, non, makambo ebele ebele. Toi, tu vas au cours? Non, papa, je sors avec maman. Il n'y a pas cours aujourd'hui? Non, il n'y a pas cours. Qu'est-ce que tu m'as... Et toi? Aujourd'hui, je ne dois pas sortir, papa. Tu sors pas? Ouais. Kende na garage. Hmm? Mm. Landela na misala. Hein? Chérie, moi je pars. Oh, maintenant, je vais évoluer. Pour... Non, il ça provision. J'ai déjà arrangé ma ramener sur toi. Là. Regarde la trousse là. Tu, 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 as, tu as perdu les habitudes que j'ai. Hein? Nga Nathalie, tu n'es pas là, donc na coupe mon ami. Basinala pe moninga. Ah, natia na trousse. Natia na trousse. Bon, moi je pars. D'accord. C'est là que tobima lelo. Tobima pe couple, tobima kala. Hein? Provision. Ya provision, mais tokeka nzela moko, bato mosusu okenda osombela bilamba. Bobima couple. Ona ona ka problème, tu as tobe. Kapesi otiaka na moto ya mbeto eza te trousse eza te nazokoso te. Kaka sikoyo na tosala makambo wana mpe ozoloba ngai. Nasali makambo kaka na ntongo. Eh, vous avez pas bomoni bokota na chambre? Non. Bino bokota chambre? Hein? Alors, tout ça se déplacer ndeni. Je ne sais pas. Allez, allez chercher dans vos chambres là-bas. Oh. Boluka na bopesa nga na trousse ngai kesomba biloko. Na verrière liboso na monaka. Kasi nga nakota na chambre na bino. Okokota tokomi jeune garçon. Eh, ce genre de comportement que je veux pas. Nalingi te, surtout toi les garçons. Hein? Ba fille vous mener libanda, pas de question ya koyiba mbongo na ndako. Moi je connais rien. Hein? Avant chercher dans ta chambre là-bas. Moi j'ai déjà cherché papa, je n'ai pas trouvé. Non, Je n'ai pas trouvé. Ta chambre, va chercher. Sefo naluka ndako mobimba. Va d'abord, va chercher là-bas. Hey, hey! Yo, soki mimi yaka. Tu as, tu as, toi, tu ça. C'est bon. C'est bon. Bana bayiba. C'est bon. Oh. C'est quoi ça? Da, on ne ramasse pas l'argent. Na lokota mbongo te. Hein? Na lokota mbongo te. Mais papa, est-ce que Des sales blagues que je veux pas. Bino mbale. Hein? Omoni eloko moluka. Tokenda, tokenda. Tokenda na fuye mbongo mbongo na ndako ebongi. Mbongo ya provision. Va dans la chambre na bango. Va dans la chambre. Tokenda luka ti na chambre na yo. Tokenda. J'aime. Nazo fuye ti na chambre na ye papa. Ah mbongo ba bana bayibaka te banda kala. Tokenda. C'est du bon genre de comportement. Hey! Hey! Mama Maria! Mama Santu oni! Oyo nini? Na chambre ya Mimi na bilamba Mimi. Bilamba oyo alalelaka akotisi. Omoni yango? Ma papa, le bon samaritain. Omoni mama mosantu na yo, mama Maria. Vierge Marie. Hey, hey, papa lisungi omoni yango? Omoni mosantu. Mimi. Eh, arrête de dire ça. Oyaki na ndako nango bando oyiba. Non. Ozoluka oyiba motema mobali na ngai, ozoluka oyiba affection mobali na ngai. Ozolonga te. Okoma oyiba na na mbongo. Oyo eza na chambre nango okoti papa omoni. Omoni eloko yango. Papa ngai te. Yo te sikoyo nani biso? Batanga moyibi ozoba yo te sikoyo biso. Ekomi nde nini ngai te. Cousin na bazalaki na raison makasi. Keba kozwaka bizwazwa na ndako. Moi je ne crois pas que Mimi en ça. Peut-être ça peut être un peu Maman, tu vois? Non. J'aime, j'aime. Tu vois? Jusqu'à maintenant, je ne suis pas compliqué. Reste calme. Adesalo nini eluko? Ne te culpabilise pas. Ne te culpabilise pas. Sois calme. Je ne suis pas convaincu. Tika, mama Mimi, Mimi, bima, telema. Telema mpo bana nasalaki moyibi na yo. Nde babenganaki epai na bino na kimoyibi, yango akosala na ndako na ngai. Papa mosantu ndenge ozwaki moto yo kozala kindoki te. Parce que mwana babenganaki pamba te. Mwana akoli na vie ya kisheke. Seka aza moyibi, mpe aza ndoki. Bima, bima, bima nakende. Bima. Telema kende, telema. Elko azobima. Bima, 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 bima. Bima nazoloba na yo. Elko, pardon. Na respect nyonso napesa. Après yo eza ngai. Tellement mimi akomo, hein? Mimi bima na ndako na bima. Bima sima na bima papa tika ye. Tika bima mimi. Bima. Kalinga ko Yusman. Bima. Toke. Toke eza bana suka. Toke. Bima papa ni papa. Oya bota yo. Abota yo suka. Toke. Eza mbala suka. Lapa ndako na nga. Ndeko ya lipo de fruit ndako na ngai. Lapa. Lapa eza mbala suka. Bima. Bima. Soba. Nini? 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 Je suis le mari. C'est moi qui ai le chef. C'est quoi C'est quel comportement? C'est quel comportement? Mutu moko te na bino aza libanda. Mutu moko te na libanda. vrai ça. Ritvi. Mais soki nga nakoka kotika yo te. Jamais nako abandonner yo. Christian tika vie na ngai Christian pardon nazo protéger yo Christian. Vie na yo eza vie na ngai. Est-ce que oko comprendre place souci na ngai eza na vie na yo Christian? Nalingi te. Ozala victime ya likambo oyebi te Christian. Tika nga na subir yango lokola nde nakomi lelo boye. Peu importe le problème. Nazoyebisa kongo à chaque fois. Nga nalinga yo te mpo na nga naomona malade na yo te. Ritvi oza parti na nga ya nzoto. Ozomilongola na makasi boye pourquoi Ritvi? Christian, esimba suku na vie. Non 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 non. Christian, esimba suku. Zala mosika vie na ngai. Sala chemin. Yoka, Ritvi pardon, s'il te plaît, pesanga temps. Tala ba moment nyonso topase. Bisengo nyonso tolekisi. Ritvi, tu es ma femme. Nga nalingi yo kaka ndoza na sida ya Ritvi. Eza maladi. Dieu va faire grâce Ritvi. Nzambe akosala grâce. Eza suta ya ovivre. Non, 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 Ritvi. Wana okito mata, s'il te plaît. Laisse-moi, je veux t'épouser, Ritvi. Oza mwasi na nga, ozotikala mwasi na nga, okozala mwasi na nga libela, Ritvi. Atosa nini, maman. Nga nako abandonner yo te, s'il te plaît. Ne pleure pas mon cœur, ne pleure pas mon amour, s'il te plaît, s'il te plaît. S'il te plaît, mon Dieu. Mimi. Mimi. Papa, C'est fini. papa tika ngai na bana na ngai na bino oyo. Mama. Yoka. Mama na onyokwa, mama mazozoyoka ngai ya mabe nini nasala. Tika kolela. Tika kolela. Ya mabe nini Mimi, nasala tika kolela. lisumu Yoka ngai naloba te. nini tonafuta eloko ya bato nzambe ayokelaka mawa ko. Faut pas dire ça. Vie eza na baréalité na yango. Hein? Hein? Secret ya gloire ezalaka epasaka toujours na souffrance. Oyo nakoloba no lokola chrétien, Christ a souffert sur la croix po ayeba na kozwa nkembo ya Nzambe. Afanda na loboko ya Nzambe tata na gloire. Tel que tu es là, faut pas limiter ta vie na kolela lela koza na nyongo mosusu te. Eza ba réalité eza na vie. Ngai, moi je te considère comme étant ma fille. Tel que je suis là, je ne peux jamais te laisser pour continuer sur vie ya balabala. Pour continuer vie ya balabala te. Tant que moi je suis en vie, oko continuer vie ya balabala te. Non. Ya écoutez, sika eza te. Yoka. Papa, papa oyebi vi na ngai nayebisa yo nyonso poni ekozalaka ngai Non, ya mabe nini nasala Osali ya mabe te. papa nasimba oyo mabe Osali ya mabe te. nazongisa oyo mabe papa Ça va, soko tika na tozwi- balabala tozwi- na non. balabala komona balabala c'est bien eza ndako ya mutu te eza nango balabala Mais papa oza oza exposé. Te. Oza exposé na Papa. biloko ya mabe, na mipepa mabe, na milimo mabe. Ngai ndenge nakutanaki na yo nakoki kotika yo lisusu bongo te. Ce que je vais faire c'est quoi? Ma fille, je vais préparer une place là où moi je travaille. Tu auras euh, local moi ezalaka wana même na vestiaire esika batiaka babilamba ya banani ya ba infirmier tout ça yo nde ozala wana en même temps obandi kosala na hôpital tu comprends obandi mpe kosala maman na hôpital comme ma femme ne peut pas okoki soki kocreye baproblème na madame te mais moi je préfère mieux nakozwa yo ozokende kosala epa na nga donc osala na hôpital wana ozogani salaire na yo et tu continues toujours ya kolala rapport wana ata na ngai na miye yango meselema malili parce que ave bagene na boulevard atika moto bave baja kala nayebaki vie na biso ntango asala bakati na ye okanga bapeti na nzela banini même camarade na ye diedonné diedonné ngola soki oki makambo alobaka ah nayebaka na nga lumusi bakati nde bana banda kala zala basala baje wana mais batika makambo wana ti abala mare oyo avimba te yaka viya omoni moko namoni namoni so omoni vie so omoni vie ya mikita mpo andima bafana na vie atalaka position de faiblesse mwana koto oyo ye mpo okemba atali kaka na na swa te na vene nakota ya palestine mais vie na biso aza muta motema ya mabe ya kosakana te yo omoni une fois tozala na petite oyo euh, parfaite tosola ah. parfaite petit wana pemba na ye mimi na marché wana eh, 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 tosola na petit wana vie ya ye mpe eluka nga petit na ye atiki nga kolesa ye na petit wana sikoyo lokola bagenre bafiantaka bana bato ya mbongo trop de français akimi via bani bafrançais mpe atali kaka bafrançais mpe tumbuka namoni yesu apembe na boye Voilà. Mm. Donc ya mutu moko nga bapeti wana malgré tout petit wana ane salite. Donc aluka mère na bango salite loka mère na bango na kibaka ete eloko moko te mais so tala principe ya likambo. Via ça eloko wana pa petit wana. Tobengi c'était po tolingaka ye te. Po to te Alexandre la baronne, otie Benita Kivolo. Otie ah omoni yo. Donc so so okomi ko envier petit wana na mwana lokola misu no eyebi na basi ya kitoko te mpo so ozwi peti ya salite lokola mimi wana ovia loko te na mama na ye ya salite ozwi bavrai chéri lokola nikefe apesa yo na baka na bagenre moko mpona sepelisaka peti wana azali po na batristesse asali mabe me bango asalite hmm. ocomprendre eloko na moni mabe ya vie kufa asede nga nazwi ya mpo na bwake na grand frère non so na bango tosola bacamarade to camarade te obandaka bien ya kobebisa lokoliki kamfu etikala eh, yo kolata Donc si je vous ai réuni ici parce que nalingi na présenter bino Mimi. Mimi aza nani? Hier j'étais avec l'autre équipe oyo basalaki garde oui. parce que nayaki na elobi bino bozalaki na pause. On était là. Toi tu étais là? Oui. C'est pas trop chaud. Non, j'étais. Bon, du moins, j'étais informé. Parce que tu m'avais dit ah, tu étais informé. Concernant euh, la D'accord. Elle est notre euh, nouvelle euh, employée ici. Hein? Oui. C'est elle qui va s'occuper na soin ya ya bâtiment na biso ya nini ya hôpital. Ah. Donc euh, voilà. C'était juste ça. Je voulais juste vous présenter. C'est vraiment une très bonne fille, mm. hein, humble et puis euh, gentille. Esprit aza très poli. Ah, oui. Donc voilà quoi. Surtout, voilà. Euh, je l'ai amenée ici. C'est pas parce que euh, elle fait la, le nettoyage et puis vous, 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 la, vous allez la, la prendre comme étant non, je ne fais pas. Voilà. Elle est bien, elle est si gentille envers tout le monde. Euh, donc, non, non, moi, un peu malili. Non, attitude naïve, son attitude. Ah, c'est sa façon d'être. Mais, elle, sa façon, mais elle est, elle est trop comique. Ah. Au fur et à mesure, vous allez vous habituer. Je crois que à côté de la mer, c'est celui Donc, ah, okay. euh, Mimi, euh, ben clair. Ok. Merci. Et moi, c'est Emel Chiamba. Soyez vraiment la bienvenue et la nôtre. Donc, c'est ça, Mimi. Tala, tala te, tala. Ritvi, Ritvi, Ritvi. Zela, zela. Nani akufi? Ayaka, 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 bino ayaka tosola na ye awa, tosola nika awa. Nani nga akufi motema ezoka mingi, motema na ye ezoka mingi, nani nga akufi. Ritvi nini yango? Sidonie. Ozolela nini? Nini yango Sidonie? Ya Sido. Eza maladi Ritvi eyaka mbangu mpe esilaka nango. Soki ozolelaka nini na nzela nzela moto nyonso akomprendre kaka kozobela yaya. Moto nyonso ayebaka eza sidonie. Elie yo mpe na suki boye yango ebimi revese ya 20. Mwaye wapi ata mpe mpe suki yango mpo otiki yango boye mpo na nini? Retv ozaka na mobali wana eyokana tosola na mpe ide ya bien bo soki ozola okende boye ndenge nini? Sikoyo nini atuna yo oza vierge soki ozaki yango nde toyoka son yo oza vierge oyebi mibali te ozoki yo nde biso balitobi okuti Totikali. yango te surtout nga kutu bazozwakazwaka nga na bakwe pa ya pamba na ozwa na nga yango te. Retv bon fiancé na yo ata réponse oyo yaka belo te nde leki na ngai nakopesa mpe ida bien place oyo nayebi ke basalisa maladi wana bakosalisa mpe lobi ozongi na yo omoni ke fete yango lelo tobetela ye tolo tosuki wapi? Soki bon doge aza wa doge niki Christian doge chance kutu mipesela nga mpe invitation yango te. Toyoki yango, toyoki mpasi makasi. Me bato ya kotyola bazotyola bato ya mawa bazoyo. Ah, motema na ngai nzambe nsima motema mwana avenir ya mwana eza na molai. Tala kaka ata yo moko vraiment. Oza na lipa yebisa ozaki kaka ta mosusu na poso bakalinga. Nga nayebi ke yo oza vierge, sikoyo ozwi maladi oyo wapi? Tala kota hanche na ngai sa ozoki na boye na hanche. Buya olela. Yo oza vierge ozango na hanche. Ngai nayebi mpo moto azwa maladi fa ningisa hanche. Atika ye makambo wana asala yango te. Ok malamu hein. Nzambe asungo eh. Oleka yango bien. Ekendisi ye malama. Nga pene. Akakufa le. Oyebi atikali ko répondre te. Asala yango. Amoni moto amonaka ye moto amonaka na ndenge ayebeli biso soki ezalaki nga na veno. Ayebi kalinga kufa na ye. Yaka belo boyoka te ngaki tipi mwasalo leza mokili esilisi. Remplace mobali na ye kandongo soki ide wana. Zwa mobali na ye kobanga note okufa te. Ola, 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 madame. Nayebi ke heureusement na président on va polisa nga makasi. Tu pleures? Non, je pleure pas. Pourquoi tu pleures? Non, non, je pleure pas. Mais eza accident esalami. Mais s'il te plaît, okotika na mosala te. Papa, Non, na na tu parles, tu parles avec quelqu'un. Oui, je le sais bien. Na na ya mosala, pardon, s'il te plaît, nasala mosala sisi. Elongi ezolakisa problème. Non, na na problème te papa. Heure oyo nazala na heure ya mosala, tika nasala mosala, so nazisi mosala, tokosola après, s'il te plaît. Maman na ngai, ça se voit que tu as des problèmes. Non. Naosola na yo etant que frère, nazomona kokana na ndeko na Renate ya Nsango aza na Paris. Hein? Yebisanga si ya problème donc omona motu na mai ya miso te. Oh papa, nasisa mosala aussi. Maman, pesanga une minute, s'il te plaît. Na partager le mot eza très important. Nga na yo mpo na nga na yo. D'accord, non, la nasisa place wana kotika bamai te naolanda. Vraiment, je suis pressé. Parce que tozosala côté. Nasisa balongola juste bamai oyo naolanda. D'accord, je t'attends na TMU wana liboso. D'accord. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Niki. Joyeux anniversaire. Bébé que je beaucoup. Bon, nalingi naloba boye lelo eza jour ya anniversaire ya mwasi na nga. Na bata nyonso tosali nga na ye, naza na surprise moko ya malonga oyo nalingi napesa ye. Ça va? Ok, nazoya. Niki eh, ma copine. Bolingo ekola te okola. Oyoki eloko alobi? Alobi. Alobi aosala surprise. Niki, Zwa soki eza eloko malamu, ngai nazalaka na ye, nazwi kado te. Malgré anniversaire non, soki azoyoka bien. Donc niveau eza ya bien, donc yango biso mbale. Euh, ma chérie Niki, na batemps nyonso nafandi na yo na bolingo nyonso oyo nasali na yo C'est pour toi bébé. Nalakisa preuve ya bolingo na ngai epai na yo. Nalakisa kaka nde nalingaka yo chérie. Tiens bébé. Niki. Niki, c'est à toi. Dina. Sois gentil. Hey. Eh. Donc yo nde oye awa eloko mama yo omoni oyo apesa nga eloko ya mokie oyo eloko ya mokie ntango alobi surprise nga niki nasepeli nakitisi motema nakasi dina azoyela nga surprise yango so ya modele nini nde eloko oyo omoni oyo otyola nga na eloko oyo dina oyaki mpo obebisa feti na nga kaka nde naloba lelo ya zonkion nga na camarade nanga tolati ya zonkion bamami lolendo balati bazonkion basinzi ya bakie yo kado oyo omoni oyela nga nde eloko ya mokie oyo soki mpe papier mouchoir otie na kati soki mpe ozweli nga eloko nini otie na kati yana ocomprendre te soki bombo e soki biscuit dina eza nini eza nini papa yo boye na nga yo nde bongo mama na ngai ye oyo eloni eza ata bino mo o papier mouchoir te papier mouchoir te metance oya kobebisa telema kende telema telema kende nango telema kende kende nalingi komona te telema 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 dina dina telema kende Chéri nini? Chéri nkwaku chéri chéri. Nabi kende. Kende kobebisa moral te kende na yo. Kende na yo kende dina kende komatisa mafuta te kende. Kende na yo dina kende. Kende na boyi nalingi komona te kende. Omatisa tension omatisa tension kende. Dina kende kofukama kende na boyi na kende na ye kende na boyi na ngai kende kende tu na bengani okende soki nkombo ezalaki nde na kombi okende mpe ndenge okende wana bosana na libela oyoki bosana ngai naboyi yo naboyi naboyi na ngai mbula ebetaka ekatanaka akende libela naboyi naboyi na ngai kende akende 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 abosana nga mpe libela nde nayebisi namona ameka ata pose te alelisa telefone nanga nalingi te naboyi Dina. Vraiment, ozolela. Hein? Oza mobali Dina. Telema. Hein? Ovandi na balabala boye vraiment. S'il te plaît. Oyebi ke nasali nyonso mpo Niki azwa kado oyo. Alingi kozwa yango kaka te. Dina naza do désolé. Naye ko remettre yo kaka cadeau na yo. Miki abo kozwa yango kaka. Mittens. Merci vraiment, oza gentil. Cadeau ekomi ya yo. Ah bon? Wow! Veux-tu m'épouser? Moloki moloki alinga mebisa vi ya bana bato e nazokata makada mitoto pamba makanisi etikala epai yango bila bakoya kotutanga nabombi verite te nalobi ke nalingaka.